loba thème na biso ya mokolo mwalelo bandeko bolanda biso apariko to honore ngwanda oza wapi honore ngwanda to apariko baya kwa yebisa biso esika honore ngwanda zali soki nase ya mai ndenge tolobi batu ya pariko baya kwa yebisa biso soki honore ngwanda azali wapi tomoni na bitumba na biso oyo bandeko na batem na misoto saliko kende batu ya pariko kaka kofinga Etienne Tshisekedi papa wana kosala rien papa wana sali meeting na ye papa wana lobi eloko te papa wana lobi boye oh batu ya pariko alors bango basali critique na bango bafingi papa na biso Etienne Tshisekedi na ba radio oya bango bino mongo boyebi ane pas cité ba radio na boyebi oyezwa monopole ya kofinga ka batu bandeko boyebi bino moko apariko ezwi esika ya mafinga ya solo bomoni esika oyo mafinga ekoti mingi na batu ya pariko yango tolobike na batu ya pariko boya koyebisa biso toza na distraction to tozali kobunda soki bozali to bozali kotia distraction na kati na ba media to bozali kobunda wana bokoyebisa biso ya solo bandeko ekota king ngwanda nza boko soki nza ya boko soki babenga kai ba papa Noah ba kombo soki ba père Noël tolo ba ngwanda père Noël okoki koyebisa biso banda yo kota kina se ya mai nano obimite lelo ba vérité il faut bima oxygène esili ye na se ya mai wana ezali tozali kotuna papa na biso honore ngwanda pe batu ya pariko pamba te mafinga eleki mingi na bandeko na biso ya pariko ata lelo tozali koloba bazali kosala lokola batu oyo bazali kosala lokola lolemo ya flatterie me balingi papa na biso Etienne Tshisekedi te bango bazali kokonte na un seul leader oyo akimaka débat leader oyo abimaka te leader oyo toyebi esika azali te ba promesse ebele me asala eloko moko te alors lelo bandeko ba mingi bakomi koloba ba combattant bazali sima ya honore ngwanda lelo tokoyeba soki ba combattant bazalaka sima ya honore ngwanda ou bien ezali mascarade otobengi lokuta ya solo ba combattant bazalaka na sima ya honore ngwanda to bazalaka na sima te soki bazalaka na sima honore ngwanda ya solo bandeko lelo tokomeka ko décortiquer mwa moke na bandeko o bozali kolanda biso o po boyebi soki bazalaka na sima honore ngwanda boko yoka ngo pe na kati na radio lisolo biso moto abangisa moninga te ko ezali yemei DSV les combattants de la cause nationale. Nakati na radio lisolo toko pasola mpoke ti nasuka na masolo na biso. Papa na biso mayamba kuna na reji mwalo yembo moke tokende tomela mwa mai na sima toyeba kopasola mpoke na biso. Nganga société moko bazali moto moko Hippolyte Kanambe na Vital Kamerere egal Ndouloyo, Ouzo Kende, Ouzo Hippolyte Kanambe, Ouzo Bima Kongo, Ouzo Kende, Vital Kamerere, Ouzo Bima Kongo, Ouzo Kende, Bolinga Te, Ouzo Bima Kongo, Ouzo Kende, Tolotimbouloyo, Ouzo Bima Kongo, Ouzo Kende, Vital Kamerere, Ouzo Bima Kongo, Hippolyte Kanambe, Bozo Bima Kongo, Bozo Bolinga Bolinga Te, Bozo Bima Kongo, Bozo Kende, Tolo Bimbuloyo, Bozo Bima Kongo, Bozo Kende, Hippolyte Kanambe, Bozo Bima Kongo, Bozo Kende, Vital Kamerere, Bozo Bima Kongo, Bozo Bolinga Bolinga Te, Bozo Bima Kongo, Je le dis tous les Rwandais, je le dis Moulogne, je le dis Marongo, je le dis Baloyote, Sikoyo, Bakolomboka, Bazali, Kozamboka, Nabango, Nabango,
osakana kimingi tango na bino ekoki mawana bino libenga ya zo baba kotisaka loboko simbala moko na 2006 bokosaki peuple na nzela ya baelektion resultat lelo bobomi plus de 8 millions de mots bandeko nanga bozongi lisusu bochange je bolobi bokende baelektion boza konikosa e bozobima na Congo Hippolyte Kanambe bozobima na Congo Vita Kamerere bozobima na Congo Bolinga Bolinga te bozobima na Congo Tono bimbulo yo bozobima na Congo Tono bitule Rwanda bozobima na Congo Hippolyte Kanambe bozobima na Congo Benga ya zoba bakoti sakalo boko semba la moko na 2006 Kamerere wanyaka zigize viper kameleon nande konae Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila batricha ki na ba election resultat nango lelo babomi pi de 8 millions de morts ya ba congolais Floribert Chebe en armatou si ton intérêt na yo merci merci papa nabiso mayamba kuna na régie nabanzi bandeko nyonso to ba congolais pe ba congolaise bolanda biso na masolo na biso ya mpoko malelo esika oto tozali koloba aparico aparico ezali nini ezali plateforme oyo esangisi ba parti politique nyonso to oyo ezali na kati na diaspora oyo ezali kobunda pona liti ya Congo wana motuna nazali kotuna mutu oyo ayebike aparico ezali plateforme oyo esangisi ba parti politique nyonso to aya koyebisa biso quel parti politique oyo basangani na aparico o basali plateforme moko po na kobundela mboka alors bandeko Honoré Nguanda mutu oto bengi Honoré Nguanda Honoré Nguanda azalaki na Kinshasa tango oyo République démocratique du Congo oyo République du Zaïre plutôt oyo ezalaki Honoré Nguanda azalaki mutu oyo yo azalaki na kati na Kinshasa tous les congolais neti biso oyo tokima Zaïre à l'époque ya Mobutu oyo Honoré Nguanda bazalaki na pouvoir oyo babana kuboma pe kosala nyonso tout terminator alors biso na kati na diaspora to ye na kati na diaspora to bani kosala ba manifestation awa na diaspora na tango wana ke Mobutu akende na ba kolabo nyonso tout o bazalaki tout autour na ye bakende toza kosala ba marche awa ba parti politique ezalaki awa mingi na kati na poto pona pouvoir o ezalaki na mboka na biso ezalaki dictature alors tomonaki muze tango ye ya solo tomoni papa na biso Honoré Nguanda aye directement akimi mboka aye na exil awa na mboka ya France esika komaki aye ko rejoindre biso bato banaki ko bunda tozo sala ba marche ba parti politique bevenement tozo kotsa ba memo na ba epa ya imperialiste oyo pamba te mboka na biso dictature eleki makasi Honoré Nguanda aye na kati na diaspora aye ko rejoindre biso bato tolakisi Honoré Nguanda ndenge nini ya kobundela mboka parce que ye azalaki na Kinshasa baza kolia ba pomme frites pe bazali ko vivre kitoko baiki kokuta biso awa to bandaki deja kobunda na tango oya Mobutu Honoré Nguanda aye na mikili na mpoto akoti pona koyebisa bandeko banso ke no bolimbisa mabe oyo nga na salaki vraiment na lingi tolongola mopaya mabe yango Honoré Nguanda atalisi biso lolenge oyo ya bomaki mboka te pe atalisi biso lolenge oyo ba Rwande oyo bakoti na kati na pouvoir ya mboka na biso atalisi biso makambo wana pete me ayekaka boya to bunda pona makambo etali mboka
bande konyo sutu biso nyos tu tolandi ye nasima tolandi ye nasima pambate tozali na besoin ke imposteur alongwa na kati ya mboka na biso bandeko. Alors Honoré Ngwanda esika ye akomi bandeko na tango biso na kati na ba radio tozali ko pesa ba information pe tozali ko loba bandeko ebele ba telemaki pe bakomi ko revolté ba radio pe bimi na sima na biso mpe mwa mingi moya ko tanga ba kombo ezali te. Toyoki papa na biso Honoré Ngwanda atalisi biso alobi ke non bitumba oyo tozali ko kende na yango ezali bitumba pona ko longa munguna esengeli kokota na se ya mai ya solo bandeko pona ko zwa munguna esengeli kokota na se ya mai na banzi apariko elakaki biso toko libere mboka kalate papa na biso Honoré Ngwanda azali na kati batu na ye bazali na terrain papa na biso guerre ya dongo guerre ya mbandaka nyonso ezali kosalama na kini eloko moko kaka nzinzi aleki ata bamiyibi na kati na Kinshasa okoyoka pariko erekipere message wana ekomike bandeko tolingaki tobeta na Kinshasa me faut pas eleki nzinzi aleka na te oyo tozali kobenga bango ba récupérateur eloko nyonso keleka na Kinshasa apariko il fait comme na site ke bango bango nde mutu balingai kosala action wana ya solo bandeko tomoni na makambu oyo tokende na makambu ya guerre ya dongo tomoni ke batu ebele ba radio oyo tobengaka ya ba propagandiste ba simbi koloba awa ya nzambo nzambo nowa ba simbi koloba croyant que Honoré Ngwanda mutazali na mbanda kato azali na dongo ubia azali na kati na Kinshasa eloko moko te bandeko nzoka nde basengi mbongo na diaspora awa batu bapesi ba mbongo na bango batu ya ilopoka bameli ba mbongo baleba mongonzo na bango esika ba bini bantaba na munoko pelifor na maboko ba sigarete ba lena ndenge kosaka na te bandeko bitumba kao eloko moko te bandeko balaki biso ke tozali na se ya mai tozali ko bunda bandeko banda Honoré Ngwanda kota na se ya mai bandeko atikala ko bima te tozali ko tuna azali na se ya mai azali na mokili azali na likolo to azali wapi ya solo bandeko. Alors Honoré Ngwanda afandi na ye abombi fami na ye bato babundelaka ye bana ya bato bakufa ye afandi na ye azali kosala eloko moko te me lelo oyo bandeko papa na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba apesi message na stade du 20 mai esika oyo apesaki message na ye mpona feti ya IDPS. Alors bandeko tomoni ba radio oyo ya Ngwanda tozali koloba toko mache kombo te ya Ngwanda etelemi mpona kofinga papa na biso Etienne Tshisekedi mpona koloba bandeko tozalaki sirke ya koloba likambo bandeko nakotuna bino batu ya pariko batu ya bilamba makasi bozalaki sir na papa Etienne Tshisekedi aloba momoko. Alors bino bozalaki na terrain wana po bobunda wana pe motuna ezali kota papa na biso Etienne Tshisekedi azalaki na kati na Kinshasa eske ba membre ya pariko to ba soda oya pariko oyo ya Honoré Ngwanda bango bazalaki na stade feme bango ba profita kite wana ezali motuna. Alors tomoni ba radio ya Ngwanda ebandi koloba Etienne Tshisekedi ya decevoir biso biso tobandaki kozela bandeko ezali nkoma oyo nazali komona parce que bango bazali bato ya minduki Etienne Tshisekedi azali non violence makama minduki te mutu ata moko ya ya manduki akoti na kati na Congo te. Alors comment se fait-il que batu ya apariko to Honoré Ngwanda atinda batu na ye ba banda kosakana na kombo ya Etienne Tshisekedi?